Kusamba. Entsambu za mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa Nzambi wa seditu, ye untwa lya mwanda velela bika kalanga yetu tuka kwa yele mvu, se mwane mwanda velela. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata Sielo nde moto ateyaki biso. Abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko. Mikanda na ye ya suka toyoki, tobomba, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Ntango oyo tozali ntango ya bana Nzambe. Mateyi ezoleka na ntango nyonso ntina ezali quatrième génération. Tata Nzambe asali mokili, asali mpe biso bato. Moto ya yambo, moto ya liboso, Adam et Eve. Bakoko na biso wana mpe batata na bama wana bakweyaki na masumu. Nzambe asiliki. Tata Nzambe alobi, bokobela mpe bokokufa. Etumbu oyo napesi bino na bana na bino na bakoko na bino na bakoko na bino bana bakobota, kasi na quatrième génération nakorekipere bino. Liwa na motu balobi eh, eh, nini ekozala ndenge nini liwa wana liwa baye kobota bana mibale Caïn na Abel. Sika wana mpe Nzambe alobi ete sala nde okozwa eloko ya kolia ya motoki na bino nde bokozwa biloko ya kolia. Eye komonana bana mibale Moko azosala jardin na ye, mosusu aza kobokola banyama, bantaba, mameme. Bazwi likanisi, totumba mbeka. Baboti mpe bamonaki yango ezali bien na mosala wana bazali kosala. Me mokolo wana babongisaki mpo ete batumba mbeka. Leki azwi meme ya malamu, ye yaya mpe azwi ndunda. Sikoyo place ya kotumba nde ezalaki problème. Leki azwaki eloko ya malamu, atia yango na moto. Milinga ya leki eke likolo tout droit. Kola yaya abebisaki na ye ndunda ya bien te, ntina moto, milinga ezomata te. Yaya atali pa leki milinga ezokende, ah, motema ebebi. Yaya eloko te, ai, motema ebebi. Ke kokamata leki na ye abomi ye. Makila na ye ke tout droit epai ya tata Nzambe. Tuni yaya na ye, esika nini otie leki na yo? Alobi aza gardien na ye te. Mbala moko Caïn milinga komi poussière, bandi kotambola mokili mobimba mpo abomaki leki na ye. Ndeke ya monene euti na likolo. Esika tata mama bazalaki baza kolela tokosala ndenge nini? Kambo Nzambe alobaki akufi tokosala nini? Ndeke wana ye monaka soso avant azwa eloko ya kolia faut agratte mabele tout ça balaka. Ndeke wana mpe elakisi ke ndeke ya monene euti likolo ezo kogratte bakomta ah, touta na mabele tokozonga mpe na mabele. Batimoli ah, bakundi mwana. Tala likambo wana sikoyo batikalaki na mwana te. Kaye ye wana abungi, Abele ye wana akufi, bakundi ye. Aza bango na bango mwasi na mobali, boyokana ezalaki lisusu te mpo na lisumu wana basalaki. E Nzambe apesi makanisi mosusu ya malamu, baye kobota Seti. Na Seti toye koyoka ke botaki mwana Enoch. Mpe basalaka bambula ebele mpo abotama, elakisi ke nkombo ya Yawe Yawa, Yawe ezongi kosalela ata Nzambe normal. Elingi oloba nini? Lisumu wana nde biso bato tomema yango. Sikoyo Nzambe akaniseli biso Monique na kala oboti bana na yo ta combien? Soki mwana mobali azali wana obapesa ye eloko mpo abokolaka, soki ngombe, soki meme, soki ntaba. Makambo wana ezalaki kosalama mingi na bana oboti, opesi biloko wana babokolaka. Place oyo nalingi nalobela sikoyo, Abraham bayokani, basali alliance na tata Nzambe. Sini ya liboso, Nzambe alobi na Abraham, tumba mbeka eh, ngombe pardon, 3 ans atumbi na ye bien, meme ya 3 ans atumbi, ntaba mpe atumbi bien, ekomi bandeke atumbaki bien te. Sikoyo balobi okokota bowumbu na Egypte, ba famille na yo. Entre temps na bakoti te, ye na place oyo ye azalaki, mwana nkazi na ye azalaki Loti. Place nalingi nalobela Abraham azalaki na bato na ye, basali na ye. Loti mpe azalaki na famille, bato na ye, basali na ye. Mais place wana makelele ye kobima. Makelele koswana wapi, eutaki wapi? Bato ya Abraham, bato ya Loti ya misala, boyokani ezalaki susu te. Makelele kofundana eye kobima mingi. Kuna bazalaki esika moko, Abraham amoni ete ah, na mwana nkazi tozoyokana te, nakosala nini? Nga soki nakotikala awa, ye akende liboso. Ntango basololi bayokani, ye ake liboso, noko atikali na Abraham. Zoka kuna bakendaki Sodome na Gomorre. Toyebi histoire ndenge yango ezali. Sodome na Gomorre. Kuna sola masumu ya ya Sodome na Gomorre eyokani atindi ba ange misato oyo elakisi ke biso moko toyebi ke Nzambe ye moko akitaki, bazalaki misato balekeli epai ya nani? Abraham. Ntango baleki kuna, Abraham amoni oh, bato oyo ya ndenge mosusu, amemi bango na ndako, asokoli bango makolo, alesi bango. Ntango asokoli bango makolo, lesi bango, mituna nde ezalaki, ah, biso tozokende na Sodome na Gomorre. Ayebaki ke Loti azali kuna. Solo masumu eyokani epai ya Tata Nzambe, biso toke kotumba. Mais entre temps na ndako basololaki likambo moko ya, ya Isaac ke mama Sara okobota mwana mobali kombo na Isaac. Mama Sara asekaki, nazokende kaka mbangu mbangu, histoire boyebi yango. Kuna basilisaki, basololaki bien. Ah, mama Sara atali mokolo mobali na ye Abraham, mokolo ekosalama ndenge nini? Ya balobi te, ekosalama, tika koseka. Sikawa bakei aba bakende, soki bato bamonani ya solo basalelaka yo te, tokotumba te. Mpo Abraham atalaki nombre ya bana nkazi na ye ndenge bazalaki, soki 4 5 a tokobimisa bango wana. Bayokanaki. Kasi lokola mama bisengo oyo azalaki nango na Sodome na Gomore, bato ya kuna ntango bamoni kaka bato misato wana, bagere ebandi. Bayisi mpe Lot, soki oza na famille awa, bacamarade banani, yebisa bango tobima. Ye atamboli, baboyi na bango, balobi mwasi kaka na bana babimi. Oyo ekweyaki na nzela toyebi yango. Tozaki na bapapa bango misato, papa Kisolokele, papa Dialungana, papa Diangenda Kuntima. Bana tata Simon Kimbangu bateyi biso mingi, balakisi biso makambo ebele oyo tokoki kobikila. Accident ba jeteki ntango toye na Nkamba, bozongi na bango jeteki asali accident, pasi eyaka te, pasi eye. Baluki bapapa basala bango mabe, bafunda na leta, basala boye. Papa mpe bavandi kaka baza kotala 5 mois ekokaki yango. Balobi na biso makambo ebele. Ntango bazongi na Kinshasa, ko mosusu nayebisaki bino ke kobotama ya Isaac ayaki na eloko. Eloko wana na kingo ekanga mpe Egypte. Kuna na Israël ti na Egypte, eloko wana ekangaki. Etamboli Europe mobimba, Amerique, bisika nyonso, eyaki kosuka na Corée. Bamindele wana bayaki na Kinshasa komona papa Mfuma Longo. Balobi toye kozongisa bokonzi na bino. Bato wana balobi, Papa, yaka kozwa biloko na yo oyo biso tobombela bino, toye kosenga bolimbisi, tozwaki bokonzi na biso, toye kozongisa yango. Papa Diangienda atuni, nakende bien nakende te? Biso nyonso togangi, kende na yo. Alobi, d'accord, nakokende, kasi tosenga bolimbisi ya lisumu ya Adam Eve. Tokolata nde saki, tokopakola nde putulu. Ye mpe alobi, nga mpe nazosalisa oyo ya ngai saki nakolata mokolo wana. Suka ye suka alobi, nakokende na banzoto oyo naza nango te. Likambo wana tondimaki yango, esalamaki. Papa atika biso ke kozwa eloko wana. Awa bokotikala mabondeli makasi. Batata bokosenga bolimbisi epai ya mama na, ba, na bana. Mama akosenga bolimbisi epai ya tata na bana. Bana bakosenga bolimbisi epai ya tata na mama. Bolata sac bato na bato na mokolo na bango. Wana programme atikaki yango na bapapa tukemboso ti bayaki wana Nkamba. Tozokolisa nde makanisi, likambo Nzambe alobi tobosana yango te, tosalela yango. Basaki wana etumbamaki presque bisika nyonso, partout na États-Unis, na Europe, en Afrique, partout. Baputu Putulu wana, poussière nyonso ezali awa na Nkamba, na kati ya ndako ya Nzambe tozali. Poussière wana ekokota na musée, mboka mboka ebonga. Mpo Nzambe azalaki kozala na kanda mingi, kobebisa, kotumba. Toyebi bien. Kasi Nkolo Yesu ntango aye, Tata, nga kenda kokufa mpo na bango, tika bango. Sino te, kanda ya Tata Nzambe ezalaki makasi, abebisaka mpe Ninive, alingaki abebisa yango, bato wana basengaki bolimbisi. Ndenge biso mpe tosenga bolimbisi. Ninive ebebaki lisusu te. Me mabe mingi ezalaki na Ninive. Me lelo totali mokili mobimba ebebi, eningani. Oboti mwana, lakisa ye nzela ya Tata Nzambe. Nsima nde oza kolakisa atanga, akoma mpe motu. Mais mingi likambo wana tosalelaka yango te. Mingi basalelaka bango. Tika tata mama azokende kosambela, bana balandi nzela wana. Epai towuti toyebi, mais epai tozokende tozoyeba yango te. Biso tozozela bilaka ya papa Mfumu Alongo ke kozwela biso biloko wana. Mais est-ce que toza kobongisa? Est-ce que tozosala nini? Mokolo ya koya ekozala boni boni? Tozala mayele parce que oyo ake kozwela biso ya motuya elingi oloba ke Nzambe azongisa biso na place na biso ya liboso. Tobongisa place yango. Tolobaka mingi bilaka eza kowumela, me totali atiki biso tosali mise malgre bakala ezalaki mingi, bitumba ezalaki mingi. Mise eza bokoko na biso, atiki biso na mabondeli Pona 5 mois alobaki boye, soki momoni biso toza lisusu te biso misatu. Toke kobongisa makambo. Sikoyo oyo bake kobongisa ya banani? Loposo mwindu oyo eza kotosa, oyo ezosalela Nzambe na solo. Pasi ya moto mwindu ewumeli 4400 ans ya boloko ya moto mwindu. Bowumbu na biso esila, etikali bolamu eya. Bolimbisi si tosenga ya sumu ya Adam et Eve. Sikoyo bazotalela biso ba comportement. Soki bapesi yo likambo okobomba yango, okobatela yango bien. Biso tolingi likanisi ezala moko, boyokani ezala. Tobomba likambo wana, tolobaki ke tosimba likambo ya Tata Nzambe maboko mibale. Moto mwindu, pasi ya biso esila libela. Mokili eningani ntina ezali. Generation ya liboso tolongaki te, ya mibale tolongaki te, ya misato tolongaki te, oyo ya minei yango oyo. Nkolo Yesu aloba yango, Tata Kimbangu alobaki yango, ba papa balobi yango, yango bapesaki biso libondeli ya le 6 avril oyo tosambaka. Balobi bake, toke kobongisa eloko wana ezonga. Biso toyebi ke ekozonga. Charge mingi oyo ezalaki na moto mwindo, tobebisa nyonso. Koko Abraham, crise ya liboso akotaka na Egypte, ya mibale ezali Esaïe na Jacob. Esaïe azalaki chasseur, aza kolesa tata na ye. Jacob bameme bibwele kobokola, me lokola ye akendaki koluka nyama tata ya, ya suka, mama ayoki lisolo apesi yango na Jacob, mama Rebeka. Makambo ebebaka te, ebebi ekei. Wana tobungisa. Na yango nyonso tolobi ke ba papa batikelaki biso makambo tolona tobokola. Joseph bateki ye. Avant bateka ye, bakangi ye babwaki na libulu ya molai. Kuna na kati mpe nyoka ezalaki na kati. Vipère. Mais eswaki ye te, esalaki ye eloko te. Ke kobimisa ye lisusu kuna alobi tomoni ba commerçant bauti Egypte toteka ye. Nde batekaki ye. Batata balobi tolona tobokola bisika nyonso. Ndenge nalobi mwana abotami ya mobali bapesi ye bibwele abanda kobokola mpo pasi ezala te. Sikoyo biso plan toza nango tolona mpe tobokola. Batata balobaki na biso bongo. Yango tobandi lutendele misala ezosalama bien. Kinkewa tokokende mpe misala ekosalama bien. Partout tozali kofongola programme toza nango yango wana. Na Brazzaville, Kunzulu, faut tofongola. Kingembo, esika nyonso tofongola. Angola seulement position ya malamu ti sikoyo. Po kuna babebisi mingi. Kasi to Nzambe ayebi ke akofongola biso. Bazalaki na chance mingi na Angola kote ya Wambo, bibwele mingi, bangombe eza kowuta na se ya mabele. Nzambe aza ko fournir bango ebele. Nayebi te sikoyo lelo soki ezalaka lisusu na bampakasa kuna ezalaki kobima ebele, kasi mokili si ebebi. Biloko nyonso ewutaka na likolo, bambisi ya mai, banyama, tout ça. Mais lokola tobebisa. Pasi nde yango toza yango na mokili. Po bato ya mayele pe babebisa babokolaka biloko wana. Yango nde ebunga. Sikoyo tokomi na pasi, crise pe emati mingi. Mais tolandi kaka maloba ba papa, tolona tobokola. Toyebi te nini ekoya, misisi etongami. Lelo oyo 100 ans ya Mfumua Mbanza 105 oyo ebotamaka mwana wana ya sete elelo 100 ans 105 ya Mfumua Mbanza na 100 ans oyo toyebi ke tosalaka recherche Mutu na mutu aluka après tout nini ekoyela biso pona lelo tosisi na nkombo ya tata mwana pe tata molimo santu amen. Bika twakubika moko twatonda lusia musu ye lusiku musu tutambudi kwa tata Nzambi munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.